Bocoto, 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 bocoto. Ei, ei. Afro Cosmetic America chez la colombe blanche. Ei, ei. Bocoto, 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 bocoto. La colombe blanche, aïe. Afro America Cosmétique et shop chez la colombe blanche. Jili la colombe blanche, Bokoto, eye. Mon pépé Asika, bana Vienne, bana Graz, bana Linz, bana Strasbourg, bana Tirol, bana Isbrunk, Balobi, chez la colombe blanche, Yangoyo, Salon, Yamalonga. Balobi tokoto bokoto biso nyonso Afro America Cosmetic Shop chez la colombe blanche okokuta ba mèche ba plante mafuta ya sans hydroquinone pomade mapapa mafuta ya super biloko nyonso okokuta kuna solde pe ezali ba outré ba biloko ya kini pe ezali moi luyalu balobi ke moi bokipe ezali kuna chez la colombe moi kopo kolia pe Ezali, c'est la colombe blanche, bakataka suki, ba plantaka. Bokoto, bokoto, l'air est grave, l'air est grave. C'est la colombe blanche, eye. Koluka na omo sikate, o natinda mafuta soki wapi, o natinda eloko soki wapi. Yangoyo bache libino na kati ya Vienne, na Autriche, salon eza obe moko, l'air est grave. Salon la colombe blanche, jili la colombe blanche, jili konde aye. Salon la colombe blanche, eye. Tala biloko ya original, anti Ngwanzu. Madin Europa, Madin America, ba plante ya solo, ba kabelo ya solo, ba ko plante ope, ba ko kanga yo suki ki toko, ba lomi ba ko kata ope suki ki lengi. Salon la colombe blanche, eye, moi la moko ya malamo, moi si moko motema ya pembe akeyante, adresse ya ngowana. Ozu ou un, Olandi direction ya Ubala, Okiti na station na yo ya tranche tracé, na ligne 1, métro 1, na Katia Vienne, la capitale, Balobi Otali Malamu, Otali vraiment Malamu, Omoni ou un, na sorti na yo tango Ozali Kobima wana, Ozo Omona nenge Ozali Kobimela. Olandi kaka direction wana, Otali, Olukinga monangambo, Olobi, nakobi melanzela nini, l'air est grave, Obimi kaka nanzela oyo ozali komona, Olandi direction ya favoritene, direction wana omoni favoritene, 300 mètres côté ya Uban ezali ou libulu ya métro, Otali direction wana ya favoritene Olandi yango. Près 300 mètres à Pamba, au Komona, chez la colombe blanche, adresse Yango Ezali Koleka, na favorite, au Komona, ma komi Yango Pewana, Tozali Kokome Yango Ezali Koleka na se, l'air est grave, Bokoto, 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 l'air est grave, chez la colombe blanche, Jili, la colombe blanche, Balobi Awa Anti Ngwanzu, yo, ye, nangai, na yo kuna, balobi bokoto, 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 c'est la colombe blanche, jili, la colombe blanche, jili konde, balobi anti Ngwanzu, toko tabiso nyoso, c'est jili la colombe blanche, talandenge vienne ye lengi, talandenge Autriche zongi elengi, Boku kanate, bako kanga yo suki ya malonga, boko zwa ba mesh pe ba siper ya kitoko, bako kata yo suki, ti lengi, ata na mariage na yo lukache, jili la colombe blanche, biso tu, tokoto, tokoto, l'air est grave, merci beaucoup, jili la colombe blanche, l'adresse na bino yangoyo, Afro America Cosmetic Shop, chez jili la colombe blanche, balobi biso tu, toya to so, ba super original wax ya solo wax hollandais chez Jili la colombe blanche Jili konde bokoto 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 l'air est grave Jili konde merci.